Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mweni jo. Ndaya tena mane mumbandwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mweni zo. Ndaya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kukongo ya mweni zo. Ndaya tena mane mumbandwe. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mweni jo. Ndaya tena mane mumbandwe. Kumbame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo kumbwame bundu dia Kongo tarabiso wana toye soro pena tukana mukoro mwa lelo pambate lelo ezali ya soro pena tukana mukoro mwa lomingo mukolo mwa motoba ya sanza zomi na mibale ya mubu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya tuku ngonga ya zomi na misato na miniti zomi na mibale lingi koloba ngonga ya yambo na miniti zomi na mibale ya simba ya nzanga bolimbisi ba mawa tata bandeko na libaku alors na yango en tout cas mawa tata bandeko topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba en tout cas ba mawa tata bandeko alandi ya Kongo bololo lelo ezali mokolo mwa lomingo mokolo mwa yenga oyo epai wapi en tout cas bapaya bayaki kolakisa biso ete ezali mokolo oyo tata nzambe ya mpongo tolendo apemaki yango na mokolo mwa lomingo mpona bahome colonise donc bakendaka na losambo bakendaka kosambela bamawa batata bandeko bakendaka na ba etando ya mangomba mabango bamawa batata bandeko alandi ya Kongo bololo yango wana mokolo mwa ya lomingo baimboka bakendaka misala te yango wana bavandaka na bandako soit bakei kosambela na ba mangomba na bango na biyamba na bango bamawa batata bandeko lokola ezali mokolo mwa lomingo biso tokoprofite pe na mokolo mwa lelo mpona kopesa mateya ya bonzambe kopesa mateya ya spiritualité bamawa batata bandeko balandi ya Kongo bololo lokola ezali mokolo mwa lomingo alors esengeli toteya baimboka po bacomprendre
mokolo yango ya lomingo ezali nini bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Mais tokoya na mateya na biso ya mokolo ya lomingo ezali te parce que biso tokroyaka na mokolo ya lomingo, tokroyaka ete tata nzambe apungu tolendo apemaka, alors ezali bongo te ya toyaka nde po tobuka lokuta ya baoyo bamemelaki biso solo pena motuka mokolo wana ya koloba ete mokolo ya lomingo ezali mokolo oyo tata nzambe apungu tolendo apemaki. Ok, nous savons très bien mama tata bandeko tata nzambe apungu tolendo le Seigneur à Congo en tout cas apemaka te yazaka toujours omniprésent omnipotent bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Mais mpo nani lokuta oyo boye bama tata bandeko esengeli toyaka mokolo ya lomingo mpona kobuka lokuta mpe koteya mateya ya sika ya ere ya verso. Alors na yango mpona te tokoka kokota na mateya mabiso ya lomingo ya lelo, alors donc tokopesa na bino information. Information tokopesa bino selon les informations qui nous ont parvenu na Congo bololo na mboka mokonzi Kinshasa na kati na prison ya Ndolo. Il y a eu les makesa oyo ba transferaka bango ba utaka solo pena na Congo central na Kimpese na Songololo bongo na bongo ma tata bandeko ba transferaka bango na kati na Ndolo. Et ba makesa wana selon les informations que tozana yango ba bolimbisi ba ma tata bandeko balanda Congo bololo. Selon les informations où il parvenir biso awa, donc ba makesa baza ko préparer pour ba ko transférer bango dans une destination inconnue. Alors, essayez de vérifier cette information, ce qui est fiable ou bien ce qui est ya lokuta ba ma batata bande ko bolimbisi. Alors, na yango ba ma batata bande ko landa Congo bololo. Tozali kosenga na bandeko na biso banso bazali na mboka mokonzi Kinshasa mpona ko vérifier cette information. Pourquoi koluka ko transférer ba makesa o bazali na kati na Ndolo na une destination inconnue. Et pourtant, M. Tulombo alobaki ete apesa déjà fait vert na ye mpona ko bimisa ba makesa nyo surtout oyo bazali na kati na prison ba ma tata bandeko. Et ba makesa o bazali na kati na Ndolo ezali ba makesa oyo bakangaka bango na ekeke ya Hippolyte Kanambe. Ke Hippolyte Kanambe c'est le touti rwandais mopaya oyo ba imposa biso na kati na République démocratique du Congo. Oyo bobengi faussement Joseph Kabila et c'est un faux nom oyo ba ko buba bino ko po bozali lokola bato ba comprendre makambo te ba bubi bino bakanti mopaya ba tie bino na moto ya mboka alors akonzi bino po asala sale besogne ya ko liquider bino pe ko piller mboka na biso ba tata bando balanda Congo bolo. Donc ba makesa wana bakangaka bango na ikeke oyo ya Hippolyte Kanambe, bien que nous savons très bien que Hippolyte Kanambe n'est pas encore de guerre pire azana no kakawana ba tata bandeko. Alors donc, toujours mon raison pour laquelle le Teba Makesa va continuer pour vendre la prison. Pourtant, moto oyo akangisaka bango entre guillemets aza isusu na bokondité. Alors na yango ba ma tata bandeko toza ko senga solo pena en tout cas na ba membre nyo surtout ya parti ya Bundu ya Mayala ba combattants résistants na kati na mboka mokonzi Kinshasa un peu partout ailleurs ba ko ka solo pena ko veiller vigilance na esika na mama tata bandeko. Peut-être Hippolyte Kanambe alinga perdre pédale, alinga perdre bokonzi na ye. Alors il faut esengeli sikoyo koluka solo pena en tout cas komema bato oyo ya kangisaki pona koluka ko éliminer bango parce que ceux qui ba komema bango na destination inconnue cela veut dire que baza koluka ndenge nini ya ko éliminer bango. Alors la vigilance est de mise bama tata bandeko. Il faut tombeka ko vérifier cette information parce que cette information est kozala vérifiable parce que kuna ba ndeko na biso baza na kati na prison ya Ndolo bango bato bapesi cette information que bazui fuite d'information que ba ko transférer bango dans une destination inconnue. Voilà information toko kopesa bino concernant ba makesa mabundo ya Congo o bazali solo en tout cas na kati na prison ya Ndolo. Deuxième information to kopesa bino ezali concernant solo pena en tout cas ba ma tata bandeko lisikuru oyo monsieur Tulombo a contenir na mokolo ya lomingo
alors bandeko bazali kozela eloko nini monsieur Chilombo akoloba après la consultation oyo asalaki na baimboka oyo epai wapi baimboka bapesaki bango solo mpena bapesaki bien sûr solo mpena makanisi ndenge nini mboka ekoki kozala débloqué. Alors, entre autres, le grand maître de Mandassé, Milongia Congo, en tout cas, le président fédéral de la République fédérale du Congo, il a pesaki déjà makanisinaye, en tout cas, donc, Bolanda. Donc, parole, il y a sagesse, il y a pesaki, et c'est donc, tous les partisans surtout, et pour qu'à ce moment moi, glaçon na kati na balungwila na kati na ba whisky na kati ya balutuku na bango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc mboka ekoki kozala bloqué te mpona cash na FCC bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà, baimboka baza kozela solo mpena lisukuru oyo ye akotenir lelo soki ekomema biso na déblocage ou ekomema biso na continuité ya blocage ya mboka na biso bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà, en tout cas bama tata bandeko information tokoki kopesa bino. Information tokopesa bino lisusu na mboka ya Congo central. Donc il y a eu une pluie oyo ememi solo pena en tout cas na bato na liwa bama tata bandeko mbule betaki kuna ya makasi epai wapi en tout cas bato bakufaki ebukaki bandako esali ba érosion. Alors voilà, ezali solo pena likama monene mpona bandeko na biso kuna na Congo central. Alors mokolo malobi ezalaki solo pena en tout cas na ébullition bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Ba député oyo ba signé ba pétition na bango bakendaki solo pena na parlement mpona kodépose solo pena en tout cas ba pétition na bango kasi ntango bakomi kuna bakuti ete donc parlement fermé bakangi donc batoilette nyonso tout fermé mabunda déguerpir bama batata bandeko en fuite. Alors donc moyen ete bakoka kodépose solo pena pétition na bango ezalaki te bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc mboka ezotambola na désordre moko akosakana te kia mabunda azali moko ya Équateur azali solo pena en tout cas moto ya Bumba bama batata bandeko azali mbunza. Alors donc ye wana mabunda oyo azali solo pena en tout cas mwana mosala ya Hippolyte Kanambe bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc ndeko ya mokia mabunda donc ye wana azokoluka toujours koservir Hippolyte Kanambe mwana tuchi rende mopaya. Alors tokoki comprendre te vraiment donc mwana Équateur akoka solo pena en tout cas ko se posterner ko se prostituer epai ya mopaya oyo tobengi Hippolyte Kanambe bama batata bandeko. Donc c'est une prostituée politique bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors donc okokuta bango bazali pe ebele ba ressortissants de l'Équateur oyo baza ko se prostituer epai Hippolyte Kanambe mwana tuti mopaya, entre autres ba Makila alias José. Donc okuti qui encore Bongongo baza toujours ko se prosterner et pas Hippolyte Kanambe. Tundu encore à Tundu, c'était un grand prostitué. Il y a Hippolyte Kanambe mwana tuti mopaya bama tata bandeko okuti bana Équateur et belé baza ko se prostituer et pas Hippolyte Kanambe. On se pose la question, mais qu'est-ce qui se passe avec les ressortissants de l'Équateur bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc voilà, mabunda yewana en fuite aboyi akangi. Donc parlement porte bakwa ko déposer pétition na bango te oyo bango ba député baza ko senga démission ya bureau nae. Voilà bama batata bandeko information un peu en bref otokoki kopesa bino solo bena en tout cas na journée à lelo. Donc lelo na mokolo ma dimanche donc monsieur Chilombo akopesa solo pena conclusion ya consultation na ye oyo a initiaki na baimboka. Voilà. Alors voilà bama tata bandeko balandi ya Congo bololo
moi info en bref oyo tokoki kopesa bino na likambo etali politique. Alors po tokoka kobanda tokende na technique te tozwa nano mwa loyembo moke bongo tobongisa solo mpena tuka mwa kokoso ezali awa na kati na studio bongo tokoya solo mpena tuka kopesa bino kopesa mateya lelo toye nano na mateya ya spiritualité bama batata bandeko balanda Patoka malungi malubulu ye fatalu sansule okuputu Mana buna vyokela kolekele tumbululu Ikilaba tunatina muibaki kwa maje oruputu Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà, to zongi lisusu na plateau poto koka solo pena tuka kokoba masolo mabiso malelo. Matondo mingi na balanga nzembo. Mama batata bandeko balandi ya Congo bololo tokoloba likambo oyo etali solo penda le Seigneur à Congo. Tango tozali kolobela likambo etali le Seigneur à Congo, tozali kolobela sikoyo nano likambo etali ba esprit milimo. To kaka bandeko balobaka toujours non tata mwana molimo mosantu, tata mwana molimo mosantu. Donc ezali mateya moko ya dimension ya presque pembeni na ba kizengi. Parce que ce n'est pas normal. Maman, tata bande kolanda Congo bolo. Tantôt bande koloba ke non, Yahweh yende azali solo pena en tout cas mukeli. Yahweh azali le créateur. Nous allons essayer un peu de vous démentir ça bama tata bande. Yahweh azali le créateur te ya likolo nase. Yahweh azali tout simplement un ange superviseur. Donc, un génie. Alors, yé azali génie, un ange superviseur, il y a libota, il y a bayuda. C'est-à-dire la nation hébreu. C'est-à-dire, quand on dit la nation hébreu, c'est une nation tribale. Donc, dans chaque nation, il y a un ange oyo azali wana pona kokengela ba nation wana. Et la nation hébraie constitue de 12 tribus de la maison d'Israël. Et ces 12 tribus de la maison d'Israël sont éparpillées partout. C'est-à-dire que Bamindele font partie de cette 12 tribus de la maison d'Israël. Donc la nation israélienne. Alors leur génie superviseur, il s'appelle Yahweh. C'est un ange. Yemoka banaiko se présenter. Nazali Nzambe abakoko na bino. Alors, yé lokola Nazali Nzambe abakoko na bango, alingaka te ke bana na ye bako akosambela Nzambe na bapaya. Pourquoi il disait ça? Parce qu'il savait très bien que
na ba nation nyonso tu bazali na mokambi na bango, bazali na un dieu secondaire na bango. Alors pona ye esengeli bana na ye bakokaka kosenga kosadresse epai na ye parce que ye moto azali représentant ya le Seigneur ya Congo epai na bango. Donc la nation africaine, la nation congolaise, l'Afrique centrale, bana baindo, donc bazana mokengeli na bango. Et notre gardien, notre génie superviseur, notre ange supérieur, notre dieu secondaire, c'est Nemwanda Congo. Nemwanda Congo est le génie superviseur de la race noire mondiale. C'est-à-dire que ceux qui sont aux Analikama, nous n'allons pas appeler Yahweh parce que Yahweh a traversé frontières T. Car le Seigneur a déjà tracé des frontières, des limites. Alors, yé azali wana pona obéir donc ba loi mi beko ya le Seigneur à Congo. Donc, yé espace na yé azali tout simplement les enfants, il y a les 12 tribus d'Israël, yé ndazo kengela espace na bango. Et ce qui biso la nation africaine, le noir en général, tous un problème, il y a quoi pour résoudre le problème na bisote, que ça soit ndenge tokobe la ye, Yahweh akoyate. Donc, esengeli bisonde toko akobele la oya biso Nemwanda Congo. Oui, nazo comprendre bande kona biso parce que bakota na biyamba, biyamba bango bakota ezali solo pena biyamba bapaya. Ba colonisateur bato bamemelaki biso biyamba wana pona ete bakwa ko dérouter biso ko bungisa biso nzela. Alors donc bakolakisa biso ete donc esengeli so itoza na likama tobelela Yahweh nde azali nzambe oyo akeli likolo na se. Donc bakoti biso na mabunga, bakoti biso na mbeba, alors bandeko bavandi pona kobelela ka Yahweh considéré comme un dieu créateur. Or que ce n'est pas un dieu créateur. Alors donc il fallait attendre l'heure du verseau pour que Matthieu asike kwa koya poto zonga na nzela. Alors nayango le dieu créateur ezali Yahweh te, ezali pe Nemwanda Congo te. Nemwanda Congo azali donc un dieu secondaire, azali un génie superviseur, et azali un génie pour la race mondiale, surtout race noire, la race noire mondiale. Alors, biso soki tozana likama, tokobela notre génie, notre dieu secondaire, notre superviseur, ce Nemwanda Congo. Voilà, Bama Batata Bande Walanda Congo Bolo. Alors, c'est pour cette raison, Esengeli, Tosuro Alikambo Etali, les esprits. Nous allons parler des esprits. Na trône, il y a le Seigneur à Congo, il y a 3 grands esprits. Parce que, na trône, il y a le Seigneur à Congo, na ndako na ye, il y a 3 portes principales. 3 portes principales où ezako jonse na ndako ya le Seigneur à Congo. Et ndako ya le Seigneur, tu sais, ndako ya le Seigneur à Congo, na ba 3 portes wana, donc milimo misato etelemaka wana pona kokengela donc trône ya le Seigneur à Congo. Et milimo wana misato ezali na kombo. Okokuta kombo na yango ezali Tchaku, Panzu, Nzinga. Matthieu oyo bokokuta yango jamais na kati na église coloniale parce que tout à fait ezali église coloniale parce que ezali église oyo eza d'ailleurs église te secte oyo yaki pona kobungisa biso kokomisa biso donc ba tintin ba ma batata bana. Et ce grand esprit oyo est tellement na bopikiliki na ngbinyoso na trône ya le Seigneur à Congo ezali wana pona ko kengela solo pendant en tout cas le Seigneur à Congo. Donc Tchaku
Panzu et Nzinga. Wana ba kombo ba trois grands esprits. Et Tchaku ezali nani? Ezali donc la spiritualité. Porte wana ya Tchaku ezali kaka bato oza bazana bonzambe bato babimaka wana. Et Panzu, c'est l'intelligence du Seigneur à Congo. L'intelligence créatrice du Seigneur à Congo. Porte wana ezali bato oya bwanya mayele oyo bakela kaba fabrika kaba sala kama kambo ya technologie bango babimaka na porte ya Panzu. Parce que c'est la porte, donc il y a intelligence créatrice du Seigneur à Congo. Et la porte Nzinga, donc le grand esprit Nzinga, c'est la politique. Donc, ce qu'on dit par le Seigneur à Congo, on a dit politique, okobimana porte ya Nzinga, donc la politique kokamba. Voilà les trois esprits où ils ont joncé na trône ya le Seigneur à Congo. Parce que biso bato tozali doté na trois esprits na kat na biso. L'esprit Tchaku, l'esprit Panzu et l'esprit Nzinga. Donc, la spiritualité, l'intelligence créatrice et puis la politique. Que dit la spiritualité? C'est l'amour, l'intelligence créatrice et la politique. Donc, ce sont les trois caractères du Seigneur à Congo et que biso bato tozali doté na yango. Chacun de nous a doté na ces trois caractères. Oko bate kozana moko uzangi mususu mi balete eko ozalate tozaka doté na trois corps wana. D'ailleurs on le symbolise par trois corps. Ce sont les trois corps. Alors bama batata bande balanda Congo bololo siko soko uti et par le Seigneur à Congo ozali déjà doté na trois corps wana soko ozali destiné pona makambo etali solo pena bonzambe okobima na porte ya Tchaku. C'est-à-dire la spiritualité bonzambe obimi na porte wana po ete okoka koya na kati na mokili oyo pona ete olongola bato na kobungwa oyo babungisa biso ba mama tata bande balanda Congo bolo. Et c'est pas tout. Na trône ya le Seigneur à Congo, na uti koloba, il y a trois portes, Tchaku Panzu Nzinga, c'est-à-dire l'amour, l'intelligence et la politique. Parce que pourquoi l'intelligence Panzu? Parce que avec l'intelligence du Seigneur à Congo, il y a monde akeli na yango, likolo nase, akeli les choses visibles et invisibles par son intelligence. Et par son amour, c'est-à-dire la porte Tchaku, hein, qui dit la spiritualité c'est l'amour, alinga kabilo kona nyonso wana akela, eza ba pese ba soso ba njinji ba nini tout alingi yango parce que ba bikela mo nyonso wana eza ko lata elati caractère ya le Seigneur à Congo, elati nzoto ya le Seigneur à Congo, ba biloko na nyonso wana. Et par son pouvoir, c'est-à-dire Nzinga, yangonda azako konza biloko na nyonso wana ba mama tata bando. Alors ba mama tata bando kolanda Congo bololo. To sala ka parcours molai. Kolonga wana na ndako ya le Seigneur à Congo. Obimi na porte Tchaku, obi obimi na porte Panzu, obi na porte Nzinga, hein? Donc, okoya kokoma suko na cour du Seigneur à Congo. Tango komi na cour ya le Seigneur à Congo, okokuta il y a 7 portes de sortie. Ba esprit o ezali na cour ya le Seigneur à Congo, ba orienté yo pona suko obima parmi les 7 portes. Est-ce que obima na première porte? Ou la deuxième porte, ou la troisième porte, ou la quatrième porte, ou la cinquième porte, ou la sixième, ou la septième. Bon, et maintenant,
okomi obimi ba orienté yo obima sikoyo na 6e porte par exemple. Et bateau babimaka na 6e porte. Ce sont les gens qui disent la vérité, rien que la vérité. Et quand j'observe le grand maître de Mwanda Nsemi, quand j'observe quand il parle, quand je vois son caractère, quand je vois son attitude, c'est quelqu'un qui est doté par la vérité, le franc-parler. Et quand quelqu'un qui dit le franc-parler, c'est-à-dire là la vérité. Et bateau yo bakoka koyoka vérité te et pesaka bango ki pelekese. Regardez vous-même, même bateau yo ba entouraka le grand maître de Mwanda Nsemi, c'est ba cadre na ye, za ba cadre za ba adepte. Ils ont peur de grand maître de Mwanda Nsemi. Ils n'ont pas peur de grand maître de Mwanda Nsemi parce que le grand maître de Mwanda Nsemi a kozwa mopanga kati bango na mitu. Te. Ils ont peur de quoi? Ils ont peur de cette vérité-là. Vous voyez quelqu'un qui est à côté du grand maître de Mwanda Nsemi, il a peur. Il a peur parce que la vérité est à envelopper le grand maître de Mwanda Nsemi. Parce qu'il n'hésite pas, n'est-ce pas? Il y a cracher en vérité. Il n'hésite pas à te dire la vérité. Et les gens tellement qui sont habitués aux mensonges, ils ont peur. Ah, je risque de subir la vérité. Donc, vérité pour la bateau, et Zakamabe, parce que mon délai a subi ça, toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. Kolobaka vérité, te kolobaka bosse mbote. Il faut koko saka. Yango no moni bande kona biso même na Congo, ah, ba linga bato ba kosaka. Soko zo kosa yo ki plaisir. Menga na za sona yo moni mutaza ko kosa, ça me donne la nervosité mo ko saka na te ba ma tata bande. Et pour ça, c'est pour cette raison ma tata moni biso ba musu to linga ka vérité. Donc ce qui totali le grand maître de Mwanda Nsemi maza koloba azo bimisa cette vérité là. On est amoureux de cette vérité là. On tombe amoureux de cette vérité parce qu'on aime la vérité. Mais bato balinga ka vérité te soka yo kinde ngwana azo yoka on dirait que malili azo ko miyoka malili azo ko banga. Mais le grand maître de Mwanda Nsemi quand vous le voyez soka ça koloba cette vérité là, il est tellement à l'aise. Il trouve vraiment c'est vraiment normal de dire la vérité aux gens. Il est tellement à l'aise quand il parle. Et moi, quand je le regarde, j'ai le sentiment de joie de voir quelqu'un qui dit la vérité. Hein? Et quand on aime la vérité, on aime la personne. Donc voilà, je vais dire, la 6e porte, il y a le Seigneur à Congo, donc, moto a kobima par exemple la 6e porte, et la moto yo aloba kobele bosembo. Alors, autant que na cour il y a le Seigneur à Congo, esprit au bazar na cour il y a le Seigneur na trône il y a le Seigneur à Congo, orienté au porte kobima, soit kobima la 6e porte. Alors, tango bimi, au bandi suko périple na yo, yakoya awa na kati na mokili ba mawa tata bandeko. Tango koya na mokili yoko kansate ke oye kaka mbala moko obota mepa ya mama na tata. Oko traverser ba désert. C'est-à-dire oko traverser ba monde misusu. Parce que biso bato tozana 7 corps oyo tozana ango. 7 corps. 3 corps autour par le Seigneur à Congo. On a expliqué bino que tous allez doter na 3 caractères du Seigneur à Congo. Donc l'amour, l'intelligence et la politique. Et voilà, tango yo zali koya et Seigneur du sikoyo tango bimi na parmi les 7 portes du Seigneur à Congo na cour où ils ont trôné. Donc, ces 3 esprits, il y a Kouta Kouné par le Seigneur à Congo,
tango yo oza kobima solo pena en tout cas na cour wana obimi parmi les 7 portes obimi soit na 6e porte oye sikoyo kosala traversée esengeli sikoyo okota sikoyo otraverse sikoyo mokili ya posa. Donc okomi na mokili ya posa oséjourné wana pendant 1 mois. Pendant 1 mois oséjourné wana na mokili ya posa. Osilisi wana oyesi kotraverse mokili mosusu mokili ya makanisi oséjourné isusu 1 mois. Pona ete oya sikoyo parce que il faut lata nzoto ya mokili ya posa, il faut lata nzoto ya mokili ya makanisi. Donc nde tozaka na kati na mokili oza kokanisa ezali nzoto oyo olataki na mokili ya makanisi. Ndenge ozali ozoyoka posa ya kolia, posa ya molongani ezali mokili ya posa. Alors tango ye na kati ya mokili awa oye kolata sikoyo nzoto ya mokili bamawa tata bando kolanda Kongo bololo po ya kobanda sikoyo mission na yo oye nango na kati ya mokili. Bamawa tata bando kolanda Kongo bololo. Obotami okoli obandi mission na yo. Me yo ndeko oyo obotami na kati na mboka ya Kongo outaki na mission monene. Mais esengeli obanda kososolo mission na oye nango na kati ya mokili oyo mission na oyo ezali nini? Bama tata bande kolanda Kongo bololo. Esengeli moko na biso a se poser cette question. Mission na nga ezali nini na ye na kati ya mokili ya Kongo? Na botami na kati na libota ya bangombe, libota ya bakongo, libota ya baluba, libota ya balokele, libota ya babembe, libota ya baumbu. Bongo na bongo mission na nga ezali nini? Est-ce que mission oyaki nango kaka ya kolia, ya kubuka lokuta, ya kuyiba, ya kosa criminalité, kuluna en cravate ou sans cravate? Mission no ezali nini? Sengeli moko na biso a se poser cette question. Voilà bama batata bande kolanda Kongo bololo trajectoire oyo to salaka pona kokoma na kati na mokili oyo. Et le même trajectoire wana ndenge totika mokili molimo pona kozonga. Kotika mokili ya oyo ya mosuni pona kozonga. Alors siko pona kozonga bandeko bakutuna question mais tokozonga ndenge nini? Oui. Tango tozongaka tokendaka lisusu epa le Seigneur a Kongo te. Tokendaka na monde de mort. C'est-à-dire na Simokongo. Simokongo, c'est un grand monde. Un très grand monde. Où tout le monde rentre là-bas. Tango yo obotami soit na libota ya bangombe. Na libota ya bangombe physique. Tango okozonga na libota ya bangombe spirituel. Obosa na yango te. Kama tata bande kolanda ya Kongo bolo. Po bango nde ba orienté yo botama na libota bangombe wana. Pour qu'il y a un problème là-bas, et c'est ngelo ko kokenda ko résoudre. Yo siko yekuna okimino na mukira poto koliaka ba mbala, koliaka ba bistek na mukira na poto obosa ni mission na yo ba ma tata bande kolanda ya Kongo bolo. Oko rendre compte na monde spirituel ya bangombe. Oye obotami bangombe bazali na kati na Congo na kati ya Afrique centrale na Union de Timanti poti o est vrai pour na bonheur ya Afrique centrale. Yo kimi ok na yo so pena na États-Unis d'Amérique. Obosani mission na kati na Afrique centrale oyo yeki na ngo pona kolongola Afrique centrale na bombo na pasi na calamité na souffrance na pauvreté. Alors siko tango okozonga na mokili ya molimo oyo wana ya Afrique centrale po okenda ko zala juger siko okozonga tozonga ndenge toyaki ndenge pe tokozonga
parce que bato komona na église ya biyamba bako bombarder bino solo pena lokuta wana pour bangisa bino na likambo etali liwa pour revendiquer droit na yo te pour ozobanga kokufa etc etc bama batata bano. Alors après avoir séjour na biso na kati na mokili esengeli kozonga ntango oza kozonga esengeli otraverse bamonde oyo yo otraversaki. Okoleka na mokili ya posa, okoleka na mokili ya makanisi, tango yo komi na mokili ya posa, esengeli mokili ya posa ba juge yo na nzoto na bango oyo yo lataki, oyo ememaki yo na mokili physique. Oko séjourner wana po ba juge yo, qu'est-ce que vous avez fait avec nzoto oyo lataki ya mokili ya posa? Mokili ya posa, okenayika tout simplement ko yibaka biloko ko salaka la prostitution ko détournaka bambongo. Alors ce jour wana esili oleki siko na mokili ya makanisi, ma mokili ya makanisi esengeli ba juge yo na makanzoto na oyo lataki ya mokili ya makanisi. Qu'est-ce que vous avez fait avec nzoto wana? Obanayi kokaniselaka bato mabe, obanayi kokanisaka ndenge okenda koyiba, obanayi kokanisaka ndenge okenda koassassine, obanayi kokanisaka ndenge koboma, obanayi kokanisaka okenda kosala plaisir ya nzoto. Donc vous serez jugé pendant un mois na esika wana na mokili ya makanisi. Après okoya koleka siko na simo Congo, ozongi siko na simo Congo et peu après okokenda na libota na yo, c'est-à-dire que na soki ozalaki na libota ya bangombe okei solo pena na libota ya bangombe spirituel pour être jugé na mission no yo oyaki na yango obatindaki yo na le Seigneur ya Congo kuna bama tata bana na mokili oyo. Alors yango wana bama batata bana balanda ya Congo bololo, soki o échoué ozali obligé ozonga lisusu, bakozongisa yo lisusu. Vous avez échoué na mission na yo, ozongi lisusu obotama. Pourtant yo komi kuna balakisi yo ndenge mokili yango oyo okuti kuna omoni yango okuti place yo zongi, okuti ke bato baza kuna en paix. Alors siko po ba ozonga lisusu ozomona ke no ozonga na esika ya pasi ya salite ya makambo makasi, ozonga esu na mokili oyo moyo boye ezali te. Oza obligé ozonga lisusu, otraverse lisusu po oya ko continuer mission na yo. Po mission no yaki nango osali te, esengeli ozonga lisusu o continuer mission. Bama tata bande kolanda Congo bolo. Yango wana omoni bato bayaka bazongaka, bayaka bazongaka, bayaka bazongaka bama tata bande ko. Alors donc jusqu'à ce que on accomplir mission na yo bama tata bande ko. Présence na biso si planète Terre ezali mission to yaka nango pona évolution spirituelle na biso bama tata bande ko. Voilà, na mokuse un peu on a kokaki solo pena en tout cas moi matin ya mokuse on a kokaki solo pena en tout cas ko memela bino en tout cas na mokolo mwalo mingo olie ke bokenda solo pena kovanda na biyamba oyo eza tout simplement kola esabino pongi ya ba bébé boya na kati na bundu ya Congo po apprendre bonzambe ya solo bama tata bandeko, parce que bundu ya Congo ezali tout simplement l'université ya boyebi ya le Seigneur à Congo oyo ko permettre bino po ete boko ko escalader montagne ya nzila Congo, c'est-à-dire que la montagne ya sainteté ya kokoma saint pe ya koyeba mission na kati ya mokili oyo. Alors donc bundu ya Congo c'est une ezali donc l'université, académie. Alors le professeur de cette université c'est Nemwanda Semi Longia Congo de Makandala. Donc c'est lui le professeur de cette université. Donc un bundu dia Congo.
Alors, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Yango no moni que les ennemis de la vérité, ils veulent tout à tout prix diaboliser bundu dia Congo parce que balingi bozwa boyebi wana te potongo bozwi boyebi o izana kate na bundu dia Congo. Je vous dis mes frères et sœurs, motako sabino te donc bokozala ta na bobangi moko te ya bato oyo baza koya koloba na bino lokuta oyo baza koya kolalisa bino pongi oyo baza kodistraire bino bokozala na bobangi moko te bama batata bandeko. Alors donc na yango bama batata bandeko matondo mingi na bino banso oyo vraiment bolandi biso. Alors soki mituna ya kotuna ezali, alors donc popesa mituna na bino ba commentaire na bino soro pena en tout cas na donc na vidéo oyo. Alors tokoya ko développer isusu pe tokobenga soro pena en tout cas bambuta bayelele bambuta nzinga bakoya pona ko développer encore davantage bama batata bandeko landa Congo bololo. En tout cas matondo mingi na bino banso, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le grand professeur ya Bukongo ya Bundu dia Congo, les grands maîtres de mandance, Semilungi ya Congo, Kandala. Que le Seigneur à Congo bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Mapeni. Congo ya Bakongo ya Futuka Congo, Murusolo la batata bakungu tulendo, Makanda mabamuso mabutuka yotama, Osaweni na ninga masina makikulu, Congo ya Bakongo ya Futuka Congo, Afrika ya Afrika, Afrika ya Palina Tumba, Afrika ya Africa ya Palina Tumba, Africa ya Efia mbaya mbita petilwa na kukongo, Ipanza kya Kongo yekivuka kya timanzi. Efia mbaya mbita petilwa na kukongo, Kongo ya Bakongo ya Futuka Kongo. Efia mbaya mbita petilwa na kukongo, Ipanza kya Kongo yekivuka kya timanzi. Efia mbaya mbita petilwa na kukongo, Kongo ya Bakongo ya Futuka Kongo. Afrika ya Afrika, Afrika ya Palina Tumba, Afrika ya Afrika, ya Palina Mene Tumba, Afrika ya Afrika, Afrika ya Palina Tumba, Afrika ya Afrika, ya Palina Mene Tumba. Zakuza kuna tatu za sosi na katulwa, Ulusolo la batata mapungu tulendo, siku mina zone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kantimati. Zakuza kuna tatu za sosi na katulwa, Ulusolo la batata mapungu tulendo, siku mina zone za kwanza zinatungwa, yevuka na mukivuka kantimati. Afrika ya Afrika, Afrika ya Palina Tumba, Afrika ya Afrika, ya Palina Mene Tumba, Afrika ya Afrika, Afrika ya Palina Tumba, Afrika ya Afrika, ya Palina Mene Tumba. Siku mina zole za kwanza zinatungwa, Kongo kuibaka ngubengela kuvanguza mi, Oyo makatanga kivuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka kya timati. Siku
kumi na zone za kwanza zinatungwa. Kongo kwimba kangu bengela kuvanguza mi oyo makatanga kivuku bangi chwapa kasaimu kivuka kya ntimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Thank you.